maman na lisolo na biso ya lelo tozo beta lisolo par rapport ya ndoto ya maman na biso Mbilabel après tchala mona kolota ndoto maman Mbilabel pa loti susu ndoto kisinzoka donc eza ko yinda mabe eza ko yinda mabe kisinzoka ba bezo comme ne Rwandais di famille eza menacée ba beta kileki na ye bo s'abonner toujours na Colo City bo commenter pour partager pour boka marambo to beta lelo chaîne actualité chaîne vitesse di yango ne makambo di chaîne o yeso atalaka chaîne o Jean Baptiste atalaka di Colo City vine chaîne actualité di bonjour bana poto bana mokili moma c'est Francis Motechano émission beta biloko siko yango bobanda ko linga émission beta biloko na kata Colo City TV bo s'abonner na kata Colo City TV bo commenter bo partager di bo s'abonner bo commenter bo partager nulle part ailleurs na kata Colo City TV chaîne actualité chaîne ya vitesse Colo City TV ne makambu yo s'abonnera wapi yo osabonaka wapi s'abonner na kata Colo City TV aux actualité bo commenter bo partager c'est Francis Motechano mobala mbinga to mete 45 l'homme de bête bloko galenga biloko di soko beta biloko te oko galenga biloko ndenge nini tikana vandisa mama na biso mama mami fomba Taylor de bunde so talimo so kumisi nzambe mama mami fomba Taylor de bunde so talimo so kumisi nzambe quelle taille quelle beauté quelle fraîcheur tikana vandisa mama Yvette na yolo na duaro di tikana vandisa movie adose nga mettre 5 kinga san toujours moto moko bien bikabaka mama tina o de motema papa Jano binanu asekuya espace kratos na kata matongi wana dona juste kana oshwe yaka mama lega nozo mona na te car ndenge za di bo s'abonner massivement bo commenter bo partager nulle part ailleurs na kata Colo City TV chaîne ya actualité mama na lisolo na biso ya lelo tozo beta lisolo par rapport ya ndoto ya mama na biso Mbilabel après tchala mona kolota ndoto maman Mbilabel pa loti susu ndoto tozo beta biloko par rapport ya kisinzoka ndenga asenga kike akoma na Rwandais kisinzoka donc eza ko yinda mabe kisinzoka ba bezo comme ne Rwandais di famille eza menacée ba beta kileki na ye bo s'abonner toujours na Colo City bo commenter pour partager pour boka marambo to beta lelo donc bo s'abonner bo commenter nulle part ailleurs kana kata Colo City TV chaîne actualité chaîne à vitesse di yango ne makambo di chaîne o yeso atalaka chaîne o Jean Baptiste atalaka chaîne oyo moyibi wa bambaka yesu libanga atalaka yango yo di Colo City TV ne chaîne actualité di merci beaucoup kaka ndenge Francis Motechano na bandeko ba makambu ya bandoto to komi wa bilikambu ya bandoto après tchala mwana kolota papa na biso lombo makiadi après maman na biso tchala mwana kolota papa na biso lombo makiadi cette fois-ci maman na biso pe Mbilabel aloti ndoto makambu ya bandoto sikoyo bandi mikolo actualité zane makambu ya bandoto siko etake Francis Motechano na ko éclaircir bino baboni na biso nso botala ka Francis Motechano mobala mbinga to mete 45 na ko beta siko biloko po émission eza émission beta biloko de Francis Motechano na banga ka mutu te na metsa ka mutu biberon te di osali mabe to koloba ko osali mabe osali malamu to ko ba no papa osali no pe malamu de likambu ya bandoto eza ko ine mabe mama Mbilabel aloti ndoto nini mama Mbilabel aloti avant na banda kolimbola bino ndoto wana yeba ke soki muto zolotaka muto akufeza esprit de mort mama na biso Mbilabel faut que ba pasteur ba sambelela po kalamito lingo kufa po soko zolotaka bato ba kufeza esprit de mort kaka ndenge to monaka mama na biso tchala mwana ona loti lomo makedi comment expliquer muto akufi olota ye les esprits de mort boluka ba pasteur ke ba kufeza mona na déjà pembeni selon ndenge ba pasteur nde baloba wana ezanga te selon mukili ndenge tambolaka soki bozolotaka bato bakufa eza esprit de mort wana photo ye baka yango Francis Motechano par rapport ya ndoto ya mama na biso Mbilabel nga nazomona nga za ba aventure mama na nga Mbilabel nga na respectaka ba mama mingi po ba mama boza makambu ba mama nde bobotaka biso ba mama nde bolongolaka Jésus nyei tanga sumbaka po Jésus azaka na mona muke tala bolongola no Messi nyei boskizenga po na teme baboni na biso di kaka ndenge Francis Motechano zo bakeno mama na biso Mbilabel to tika ba ndoto ya lukuta soko za na poso ye manzembo na yo yemba nzembo au peuple congolais ba ko sepela ke non mama Mbilabel o yemi nzembo non banda ko yeba banzembo ya kala bongo bien mais makambu ya bandoto boye tito omona mkomsu pe jibala leo ngape na loti ndoto
Mkomusu to ovanda ka bwera lalio ngape na loti ndoto. Mkomusu fali pa kolala ngape na loti ndoto. Mkomusu pe feke ngape na loti ndoto. Non non non. Totika baja bandoto. Mboka na biso zo souffrir. Tozana pasi tolo tata ndoto mabu eko bongisa pe mboka. Na loti ndoto ya mboka pe bonga fesa la bwe fesa la bwe. Siko bandoto bozolo tezaka keno bandoto mo ya ko contredire makambo na biso ya mboka. Bandoto bozolo tezaka bandoto ya buzoba. Pour moi nazo benga bandoto ba vantir. Peuple congolais toza posa mama bandoto wana te toza posa mboka na biso nde bonga eta ke boza ba musicien ya mboka na biso il faut boyemba banzembo mo ekoyiko lamusa biso mama na biso mbila belo yemba banzembo bien mama na biso tchala mo yemba banzembo bien pour ko bokomika mama bandoto to tika mama bandoto eza esprit de mort eza buzoba to concentrer na makambo mboka na biso concentrer na musique na yo mama bandoto tchala mo na lotaka ndoto suka wapi babetaka te ariska ko babete fimbu tchala mona mama biso tchala mona ariska babete fimbu ngondo po yoka kaka ngondo la police ngondo mais mama biso tchala mona ariska kazoka ngondo po ndoto liboso nzembo liboso yembaka kaka ba makambo yo ariska kamba moko ke babengaka na parquet aki osamba mama mbile belle ndoto ozo lotaka ndoto pona makamka ko yemba balwambo bazoe sarabino ke yemba bo yeba ke lwamba ngo peti azoe sarabino bo yemba bo na ndoto ngo supeze solo lwambo bakangaka yeti lwamba suka ka wapi azoyemba suka nango parquet azoe ta moni bana poto bolingaka bo tala mwana Kongo azoyemba zipie pasuka mama ko tonga mais na poto okomona mwana oyemba nzemo mususu tala na Kongo mwana azoyemba zipie pasuka mama ko tonga Boss abonné bilenge boye kaka awadi boko monter bo partager di to kota na nous dossier ya Kisinjora tina zo sabino na minute oyo Kisinjora famille eza menacée Kisinjora ba combattant balobi ke ba ko tambongo na bango enjeu po ba buka e makolo ba ko tambongo na bango enjeu ba ko sula na batu ko bazana kata Congo po ba buka Kisinjora makolo pona nini pona Kisinjora Koffi Olomide nga nazo condamner makambo nyonso ya Koffi Olomide papa na biso Koffi Olomide na pesa ba respect mingi tangu yo memi Kisinjora na presse bakali tangu yo zana bango tangu bango bazo sala mabe okopekisa bango te pona nini po muto meni bango yeba ke ti bazo sala mabe bongo bazo fingisa nde yo Koffi bazana nani Koffi mutamemaki bango bazana nani Koffi mutamemaki bango okoki ko imaginer muto lokwa Kisinjora ke no kobenga ke Rwanda c'est paradis Rwanda c'est paradis, Kigali c'est paradis. C'est que Congo za lui fait l'eau. Nous sommes likola mbongo. Tous les bateaux ceux qui ont mélangé masanga. Tous les bateaux ceux qui ont salakini. Tous les bateaux ceux qui ont salakini. Ok, nous benga que Rwanda c'est paradis. Ok, nous benga que non. Ba Rwandais, ba bande qu'on a biso. Comment expliquer nous qu'on a biso aboma biso? Hein? Nous sommes benga ba Rwandais, ba bande qu'on a biso. Est kimeze. Eza lukuta mama. Yo za nani po bimisa mabongo. Este bat bazo kufa chaque jour bat bazo kufa wana poto nazo confirmer bino mais vous les kana na osa mo ba vidéo no kino ba keno na este ndenge za bo bat baza bien este bat bazo kufa te ba ronde baza bandeko ba ronde o ba kata ba mama na biso mitu ba ronde oyo mwasa za na zemi ba kotisi mbeli ba pasole libumu biso benga ba likolo mbongo oko sambwa Kisinjora oko sambo yango ba kombata bo tikana loko na bingi bo sola keno bo joyer bo pesa mbongo po ba buke makolo te asa mwasi bate bebo benga Kisinjora aza lesbienne te Kisinjora aza mwasi aza bana na ye na palais alamba pe tango bino boko buka ye makolo bana ya bana ni bako lia ndenge nini yango nga nazo conseiller na biso Kisinjora ye baka kozana ba limite makambo mususu sentiment bokeno Rwanda obenga ngo poto boso ke Paris ani boso boke États-Unis ani boso ke boke ba Allemagne ba mboka ba mami fomba Taylor de Bundes so boke ba Suisse na ba mboka 250 5 toujours moto moko bebi kabaka badi mutaza soka kabelo moke na Western Victor mbongo za moke kende ko mbongo na ville ochango pe na sac e uzandeni ka Rwanda nga ko kena Rwanda ta noko vana Rwanda osinga pe o l'équipe o sape que non bo pesanga nationalité na ko mananga Rwandais eza normal te eza normal te za bien te to ko ta dossier ya Maniké contre nani ils ko yinda mabe mikolo yo Maniké contre Yvette Kalombo Maniké contre Yvette Kalombo Maniké lobi ke nazo sala jubilé ko finga mona mde mutabi na sala jubilé ko finga nga finga nini sikobuka siko makambo yo Maniké bande ko finga Yvette Kalombo na kina maona ina pasi
yo mona ke ba ser na biso ko ba manike ba ser na biso ko ba Yvette Kalombo boleka na ba TV bo finga na ba bêtise degré manike pene bi ko finga bêtise yango poni mo so mutu abike na sa jibi moni ke bana mutu so bi na sa jibile ko finga mo ndeti mutu sa ngasa jibile o tika musique o yemba makasi o sa mama ka po ngasa atika sko mutu ko manika bi na sa jibile ko finga bana e mwana yazo tala na pale mona koyoka ba mama zo bimisa na TV ba bêtise ya biloko nzoto mna ko lo bango ate pour za chaîne actualité za chaîne ba respect ou ba bonne biso so batala pour nous respecter ba bonne biso to ko tono likam o mani ke na Yvette Kalomba weleli po ba te belé bozo ba Francis Motesha no lo belango non yoza mbala mbinga 3m45 maneke d'Afrique le belano makambo wana ndenge nini ba osala bo yango teke Francis Motesha no na ina lo bela bino suko eloko oyo Yvette Kalomba na Karine Mukonde bazo welela manike alobi boye avandaki na yoki téléphone sonné Yvette Kalomba bengi allo manike na za poto to sala émission manike binga na sala émission pamba te nga na sala émission na $50 Yvette Kalomba bité $50 ezebele zwa $20 manike bi jamais nga na ko vana kiti likola $20 yo kande manike ba réponse ba jamais manike binga na star manike binga na Michael Jackson internet yo yo ka biloko émission beta biloko manike binga na Michael Jackson internet wana selo yeza na problème te bana poto bolinga ka boto ça l'émission bozo mona pousu bomona ba misu ba mona pi ba pousu kala pousu zo le kapena do moni ya saka bino photo sana ba bala ba mona pena pousu pe foye ba kokumba yango tokota na sujet na biso Yvette Kalomba ebisie zo $20 manike boye bi jamais na koki jamais ko vana na kiti pona ça l'émission ya $20 wana manike tasko muta boye na $20 yo kasko eluka makambu Yvette Kalomba yo ka eluka makambu Yvette Kalomba yo ka Yvette Kalomba ebisie susu te le ko boye $20 zo $10 yo ka biloko soko betera biloko to elenge biloko ndenge nini papa maman mona bete bloque émission bete bloque bandi bokota to koma na suka di tolni to koma na suka makambu likola makambu guerre likola guerre rando likola rando likolo ya rando guerre likola guerre manike sikoyo tangu Yvette Kalomba lobi bon manike akati téléphone mbala moko Yvette Kalomba bandi ko sala siko voice boka mafinga zo finga manike afingi manike ngape Francis Motesha no songi afingi manike longi mabe manike munoko mulai manike konda manike pakola mafuta simba kayete manike mutu sela kabiete wana Yvette Kalomba ninga zo finga muninga poka muninga abuaki naye manike ba bi voilà yo fingi ngaza est-ce qu'on a selo pena jubilé ko finga manike lekis ko émission abandi ko bimisa ba propos nazo beta no makamba ba propos manike bimisa ki lisusu pona rappeler bino po batebe ba kata ki ngo ba place musu nazo bimisa ngwawa après ce qu'on a repesa bango conseil pour Francis Motesha na pesa ka conseil tango bino bozo finga malibanda bozo finga na boye bana bino bozo tala bino bozo pesa conseil ni pa bana bino bastara ya kofinga na eza mabe boza ba parents pareza ka mfo bota bana 10 20 te so de komi sombela lipa yo mo komi déjà parents manike bi Yvette Kalomba chaka choko yo kama kambusuke bandi abi Yvette Kalomba yo zo sala ni Yvette Kalomba chaka choko mafuta o Yvette Kalomba pakola ngonga na zana na palais mafuta na personne na pakola na okoma pembe afingi Yvette Kalomba ni kabia vana na libala 18 Yvette Kalomba ta demo vana na libala te yo kabiloko Yvette Kalomba mwana musala Karine à l'époque non même na Karine Mukonde basaki bokoti na Karine Mukonde su makambo ba fingani ya kofinga na yango Francis Motesha ndo nene sabino mibale ke botika mama kofinga na Francis Motesha na zala rapona ko pesa ba to conseil mais par rapport ya dossier ya manike na Yvette Kalomba ngai Francis Motesha ndo nazo condamner penza Yvette Kalomba nazo condamner Yvette Kalomba par rapport que soki mutu aboyi na ye soki mutu aboyi na ye ko sala émission na yo ko finga eta okofinga pourquoi mutu aboyi na ko sala émission asa na posa $50 yo bokoza na mbongo pese $50 yo bokoza na la pese $50 siko ton mutu aboyi na ko sala eloko obandi ko emilie obandi ko finga po fingi mutu ba finga raté eta batu mususu kutu merci par l'excellence wana kutu existera te pa neza kutu te
Oh ngai merci par le silence. Musu silence wana utaye bien on te banda bota me mama silence te. Do fingi ka po fingi. O fingi mama na zo mama na yo. Bat musu baza bongo fingi papa na zo papa na yo. Bat musu mama yo merci par le silence. Bat musu mama mwana kuta alinga ngo te. Eh? Eh? Malamoko coup direct. Bat musu baza coup direct ko diarrhée. Ndeti bakari ndeti banani ba manike. Coup direct lokola diarrhée au fingi siko tangu siko batu musu baza bataka coup direct bongo tika ko lukela ke makambo ivat kalombo tika ko luka makambo. Merci beaucoup bo s'abonner bo commenter bo partager to comme na suka émission na biso beta bloko kaka ndenge za bo commenter bo partager bo aimer émission beta bloko ne yango bo zapete nulle part ailleurs kaka na émission beta bloko di émission e kanya internet mikolo émission beta bloko di kaka ndenge bo mona ka di. Merci beaucoup na bato nso botala ki Francis Motesha no mobala mbinga 3m45 nulle part ailleurs kaka na kata Colossus TV chaîne actualité chaîne Ojeza talaka chaîne Oja Baptiste talaka chaîne Omoibi o ya kotaka lola talaka di. Merci beaucoup na bato nso botala ki Colossus TV chaîne actualité bo commenter bo partager bo continuer toujours ko s'abonner ko commenter ko partager tikana vanisa maman mami fomba Taylor de Bundes maman mami fomba Taylor de Bundes de Maman Tina O de la Gas Moté, ma papa Jano Bina nous Asekouya espace Kratos na kata matonge nulle part ailleurs car na Oshewana espace Kratos de Tikana Vandisa Maman Blandine car ndenge za di bo commenter bo partager nulle part ailleurs car na Colossus TV chaîne actualité s'abonner commenter aimer commenter s'abonner pour boyoka ba news aboye s'abonner pour boyoka ba véritable boye kaka ndenge zaka tikana vandi ça dit merci beaucoup.